Même moi lisolo ah. Po moni jour nani Yo le 30 juin. Oza wapi? Oza wapi? Jour indépendance. Nakende défilé. Okende défilé. Yo bezaki. Mama na ngai. Parce que mona ba distingués invités na échangeur. Ebele kwa Lumumba baki na minute. Baki na minute. Soko jour yango nani Denis Sassou Nguesso azalaki invité. Fatshi Béton, bana wana tout ba benga ba invité d'honneur. Mais biso soko tosepele na ba distingués invités. Hein? Neti présence ya ave na biso nous bâtirons. Oui, nous bâtirons. Oh, bah, bah, nous Nous bâtirons un pays plus beau qu'avant dans la paix. Yeah! Tofandaka bo porte fungami, nous bâtirons kota. Mais viens de Kolia. Ah, yoka barbe, pembe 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 na biso. Bâtira au Belgique. Eh ah, bah, funga porte nani fanfare présidentielle et Betty. Dan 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 dan. Nous bâtirons kota. Dan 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 dan. Tota ba mo porte fungami sukuna bo. Eh, longtemps courbé. Ah, oyebi longtemps courbé. Donc hier longtemps courbé son ngo yeba ye oyebeka facilement parce que zolone courbé. Ye présence déjà remarquable. pays. Belgique. Oh, bazana Belgique bango. On passe l'île nous place bango bazala. Nous côté pe bango bafandaka. Longtemps courbé. Zolo courbé, Mbanga courbé, Luketu courbé, Makolo courbé. Dans ce moni yo mama mutu mo pena. Courbé. Dotia oya pena yo mo mama longtemps courbé. Conseil rek totina longtemps courbé. Soti ndiye kazwilanga mulangi. Eh. Azimoto, Saint-Thérèse, Après ezwaka mulangi apesi. Tasco longtemps courbé. Donc c'est tout, ezalaki kaka bato bazalaki à l'honneur. Bele. Nga kutu namona ti makota asala lokola tambo lokola pede neti mwa fie nga na biyaya osuna yango lokola pede boye. Bongo yebi ete vie fièrement. Oyo bayemba fièrement. Fomona pede akosa te. Moto afiba mbebo plus de 7 fois par jour mona. Fièrement fier. Nayebi biso fièrement na fier moko okoka ye te. Parce que moto soit comme ça biso l'amble médor. Tout moi ba montre or or mais est-ce que la mer la médor. L'amble médor. Yeso afanya cha liboko wana ka boye po eza ya or. Or. Tala liboko banda A ti A. Liboko banda A ti A or. Or. L'amble médor de notre souveraineté. Congo. Eh! Ebo Congo ekotaki. Bato batelemi. Congo. Congo. Akotana bien ba pile petit ne. Beni na Desae. Desae. Desae memele samales. Koto don Beni simbeli god. So bato babeleli don Beni Congo. Desae Congo. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Voilà, très heureuse de vous retrouver une fois de plus dans le cadre de l'émission Nabino. À chacun son tour, dans le cadre de Congo Winner Télévision. Voilà, raison pour laquelle tout le monde a toujours partagé. Esengo Nabino, merci à Albi Bayunga derrière la caméra. Ils ont assuré le sous réalisation. Merci à Adi Dalmumba dans la coordination, l'homme à la taille S. Merci également un grand merci à Madame Sarah Kabuchi. Voilà, bon, le bila Cléopâtre, hein, moi c'est les Kingolo. Nelengi, tout ça toujours dans ma solo na biso ya culture cette fois-ci toko ki malano moi na ngambo ya bandeko ya art dramatique, c'est-à-dire ba comédien ya mboka na biso to solana nous parce que bango bazali na vraiment l'actualité to yebi ke président ya troupe théâtrale sans souci, président poudre de chasse auta kotika biso moi mikolo eleki déjà troupe wana boyebi ke ezalaki bongo dirigé epai ya président sans souci atika biso déjà bane leka et puis président poudre ye azwaki bongo bâton ya kodiriger troupe wana lelo aza te yango toyambi bongo ekiri tongio tongio avec bango tokobrosser vraiment baactualité ebele oyo ezali kolobela mingimingi art dramatique ya mboka na biso toujours avec la noblesse na émission na bino à chacun son tour. Naza déjà na bango sur ces beaux cadres tout solanano na mwangonga mwa ebele et puis tokozonga na bino pona kosala clôture émission na biso ekiri tongio tongio. Bonjour. Bonjour. Béni Diabanza. Otali mwasi okomisi Nzambe. Opesi merci na Nkolo. Oh Seigneur, aide-nous à tenir jusqu'au bout, même jusqu'au bout des souffles. Ce genre de beauté mérite d'être adoré, même d'être acclamé. En tout cas, nayebi te botambola nango déjà. Boni ba santé, boni ba ba basango ya sika eza nini par rapport à évolution ya carrière na bino? Bon, santé kitoko, pluriel avec S à la fin. On dit matin, okamwa. Nde eza boye, tovivre kaka ni kara bien ni ndako ya bien, mais kaka barelation ya bien. Lokola kaka neti yo Benit Diabanza, lokola baboss JC Kazongo, boss à grand format, lokola ba Adida Lumumba, lokola ba Albi, ba Albi les grands caméramen. Donc des gars, c'est ça. Obarsa lokola relation ya Podo kaka Lunga babi le bâton de Moïse asola kitoko. Podo kaka Lunga bolinga relation te le bâton kaka Lunga yo po yebi Podo kaka Lunga. Voilà, merci beaucoup, merci. Ba lutu ba relation na ba pernoli, ba relation bien. Tozanga na biso mbongo, mais ba relation. Ba relation pona relation nde. Eh, tika. Merci beaucoup Ekiri Tongo Tongio. Basango na bino ezani. Une très belle question et ça mérite une très belle réponse. Mon frère, je te laisse la main. Merci. Bon, basango na biso eza boye. Ekiri Tongo Tongio en forme moto mujali, tozali, tozo bosser pona bino. Toza en studio, tozo préparer les bino single moko, maxi single moko ezoya kala mingi te. Eza na deux chansons, deux chansons patriotiques na générique moko. Olimbisa ngai, à part comédie, boyembaka pe, obeti mabusola ba single awa. Oui, toyembaka pe, tosala comédie musicale, toyembaka, tokomposaka ba danse, ba nzembo, ba cri. Nzembo ngo ya lolenge nini? Ba chant patriotique na yebi te, obemka décalé, ba style nini to bino bo sangisaka nyonso. Bon, quand on parle de chansons patriotiques, on voit déjà directement, je disais, moment où ils ont édifié bateau, où ils ont fait ça, conseil moko boye. C'est ça. Il y a un Par exemple, ta, ta. Ta, ta. Ata, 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 ati tout tan tan. E ya ya. Ti tout tan. Ata, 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 ati tout tan tan. Nzembo nyonso yango wana. Obengi chant patriotique. Shimbo, pourquoi ozopesanga shimbo kie? Tango nakobela bapumo, wana yokimi ngai, wana nga kuna na sana bakosukosu na bakrasha minene, bato bakomokimanga, sino nakopia bango tiber, wana yo kuna ozorenie. Shimbo, tak tak, totika shimbo, kasire la tête shimbo, tak tak, préjudiciable à la santé. Voilà, merci beaucoup. C'est vraiment intéressant ko kanzembo yo. Petit conseil, na ba aussi très cassé. Na ba ba melaka shimbo quotidiennement. Mais je pense que nous avons besoin ngote. Biso to mela shimbo te mais relation de to rien n'est relation tout ça. Oko sanga parce que bo bo na émission wa. Bonne relation de pena deux fois. Deux fois te. Mais shimbo rien. Et apparemment bo bimika na système ba Tintin, la Mbinzo, bon, qu'est-ce qui ne va pas? Tintin na Mbinzo, ba bimande na système na biso. Biso to sala succès pas maman Linga à l'époque. Tintin Mbinzo bazala. Bazala te. Bon, on est ba pas maman Linga. Ouais. C'est notre mère, la racine pivotante. La racine pivotante. Bokila le kondolo, dans l'or, fita na mama, ba big salam na Big yo. salam place au salut. OK, toi on a problème moko ya makasi na mboka la biso, hein. Tolingi trop ba copie coller. So mutu abimi na casquette ne moko boye, faut kaka mutu akopie, pa, asala lokola, su nango. Pourquoi bino ba artiste boza na système wana? Une très belle question et ça mérite une très belle réponse. Tu prends la main? Non, je laisse la main. En tout cas, merci mon frère d'avoir me laissé la main. Au moins, le coin, ça, ils ont artiste o ba yebi, na ba o ba ye, ba yebana. Ayebi, mais na o ayebana. ayebana. Le na Congo soki bato bakoma luka koye, koyebana. Mais koyebana ezalanga ngambu, mais koyeba ezalanga ngambu te. Bino boza wapi? Hein? Bino boza wapi na tous les deux koyebana na koyeba? Tout ça les fort toyeba, toyeba kaka. Kosala mosala. Omoni soki osala mosala esala elengi moko boye. Nde sa mosalo kitoko boye, yo moko kaka nde chilenga toyokana. Merci beaucoup. Bon, répondre na question na ngai, eza nini? Donc baartiste oyo azala copie colle, eza baartiste oyo bayebi te. Mo soko moto oyebi na oyebi mpe ya mosala, oyebi na copie motu te, malgré bato batriche pour réussir, mais okotriche te, okopie, osali plagiat. Tricher n'est pas copier. Triche eza kokopie te. Otriche, omoni ke ah, chemise oyo ya tongi yango boye, mais nga chemise oyo naotonga yango, mais naobakisa bakisa elenge, epesa mwa gu moko boye, mais kaka nde ya tongi na babuto ya tie, yo mpe otie forme tie, yo mpe kaka otie. Donc wana eza mabe. Comprendre, artiste oyo ayebi mosala akopiaka te, mais atricha mpona réussir. Okotriche no vie de loin, mais oréussir, mais teka vie de loin nde azala bongo, mposa soki akoya vie de loin ti okomazwa susu na so azwi botie poison mpe sosi omeli su na poison mpo komaka kwa vie de loin solo faux. Donc art oyo eza moto ayebi, ayebi, mais tolingaka nde koyebana te, mais tolingaka nde toye toyeba. So oyebi mosala, esunga o makasi. Okoma place moko boye, motu moko aza na ayebana, osala minene mpo bayebi, bayebi, bayambi na honneur, mais soki moto oyebi makambo ya makambo mpena boye, osanti mpe keno te ayebi te. Tomona bango ebele bakata bana bamisu na biso, kombwa monene mpe boyoka aleki mpena boye, bato yoka ah, baolanda ebele, mais un tour ajoue boye, ta boye mpena e mbodi. Kasi inspiration to mpe likanisi ya kolobaka nzela moko, kosalaka bapoème, nayebi te soki baproverbe, euti bino wapi? Une très belle question et ça mérite une très belle réponse. Tu prends la main? Oui, je prends la main. Bon, omoni idée wana ezali, bon, omoni nde tozalaka na bula koinnove. Koinnove d'abord, nde tokolaki, tobanda otala bafilme, no tondomona les deux Dupont et Dupont, ocomprend. Totalaki sikoyo na Congo awa, bato basalaka mpena baacteur mpena oyo balekaka na TV, oyo baloba nzela moko, baza te. Lokola moko batambola nzela moko, baloba ndenge moko, makambo nyonso ndenge moko, baza te. C'est pour cela tocréaki yango, mpo tomoni ke eza eloko ya sika, eya copie colle te. A na kati ya Kinshasa nde omoni idée wana eyela biso, tosala idéologie ya kolobaka nzela moko, kotambola nzela moko, koparle nzela moko. Na kati ya bafilme mpe mpo bavie tuma oyo bazalaki na bango, baza misato de trio, bango bazalaki na basale banini, mais na kati ya filme ngo bango misato mbala moko ezali te. Ndosa batragédie wana. Siko biso peut-être tokotisa nde oyo biso na kati ya bafi ya bafilme. D'accord, merci. Efanda, bato basepela nango mpe bato bakomi kokopie mpe yango. Ok, merci. Ekiri Tongio Tongio, nayebi ke wana ezalaki mwa tofongolaki parenthèse par rapport ya makambo bosalaka, pour ne pas dire ba tolobela carrière na bino, mais bozali kodéveloppe wapi lelo? So bato baza mposa barejoindre bino, soit baza mposa bengisa bino, ndenge bokopesaka makambo na oyo etali comédie ya mboka na biso? Une très belle question et ça mérite une très belle réponse. Je prends la main? Non, je laisse. En tout cas, merci beaucoup. Pour la carrière artistique, nga masta tokutana pa ya mama Linga, pa ya mama Linga, j'espère na 2010. Ezala na film moko boye, titre na yo ezalaki La vie est drôle. Yauta na musique mpo aza animateur, c'est un animateur atalako mpena, donc so atalako moko bien formé, aleki mpe bamove ebele epa avie na biso Manda Chance, aleki mpe bachancelier des Imbwesi, aleki mpe bafere Chair de Poule, aleki mpe bapapa chéri, bamouvement ebele. Alekaka. Aleka. Atikalaka te. Atika ne atongo tongo siko. En tout cas, merci beaucoup de développer. Atika tokutani siko pa mama Linga, tokuta pa mama Linga, film yango tema ezala mwa musique. Masama biso réalisateur biso mo Ebioko, que je salue en passant. Ebioko aza réalisateur mobali kitoko, abig salam na masa place ozali. Akutani na nzela, abiki ozala animateur, film eza bamusique, toza mposa bato bazala ebe ebele, mais wanga aza déjà pa mama Linga, azwi ye, aye neti na kati ya mo ya move e akomi na move. Tobandi mposa mosala nde ezalaka mpe kaka ti babiso toya koluka mosala, me ye bazwaki aosala mosala. Moto aluka mosala, moto babenge aosala mosala, aza ndenge moko te, mais na kati wana eza esala équilibre déjà. Tokuta na kati, mais basali biso mpe na mwa rando moko boye mpo tobebana, mais tataka boye te, biso rando te, mosala sola mosala yango tofanda. Tozali quartier moko, commune moko, mais avenue moko te, mais toyebi tomonana boye te. Ye azala nzela na ye, ngai mpe azala nzela na, mais tokutaki mpa mama Alinga. So comme so outi répétition, bozonga nzela moko. Tokomosala sikoyo makambo yango sikoyo nzela nzela. Bouti répétition, vide répétition, bokomosala nzela nzela. Obandi soki orépété so na nzela. Toka bwanga neti ba biso ba 2 heures, 3 heures mpona korépéter kaka. Donc répétition pena répétition sila ye déjà, mais ngai totambo bokoti malewa ensemble, boke botie drink ensemble, bofala bokota biso 19 heures, babandi korépéter ti 22, 1 heure, 2 heures, bokoka bona bokomokanisa mwasi na mobali oyo mpe bato bakokanisa mpe mabe bazalaki mpe bino mibali bozala nseke, bokoma moko aza mwasi, moko mobali. Mais biso tobe eloko tozoluka, tobe eloko tozoluka ezalaka travail. Travail epesa biso forme moko boye ya bien. Lelo tozali amitié na biso na kati ya boulot, carrière na biso ensemble esali 12 ans, à part oyo nga bandaka, à part oyo mpe abeta, mais so ensemble 12 ans, 2010 ti le 2012. Donc tofêter, ah, 2022 plutôt. Donc bientôt là, faut tofêter yango, comprendre, tofêter kala trop tard, mais tobenga mpe bino, toyebisa bino ke jour boye tosala boye boye boye, tosala boye boye boye. Maintenant toloba, pour le moment boza na baindépendant. Toza baindépendant depuis longueur plus largeur. Et ça commence à créer des lignes courbes et des lignes brisées. Voilà, merci beaucoup, Ekiri Tongue Tongue. Mais bobi keto ana bwana ebembe, hein. Tokotaka parce que biso ba chroniqueur ape to parta to partageaka na biso. Voilà, toza na bibembe. Na oloba siko to siko récemment awa ya président Poudre de Chasse atikaki biso. Déjà to présenter ba condoléances na grande famille ya troupe théâtrale Sans Souci. Déjà toza vraiment elongo na bino de cœur nde tolobaka kaka to partager, toza ko pesa bacompassion na biso nyonso epai na bino. Déjà boyebi ke président Sans Souci akumbaka, président Sans Souci akumbaka groupe wana, atiki bâton epai ya président Poudre. Lelo azali te. Nayebi te, par rapport na bino boza bacomédien, bokoloba nini par rapport à disparition wana? Une très belle question et ça mérite une très belle réponse. Slogan oyo elongwaka te. Oh. Ah. Poser C'est notre façon question, de notre parler. Façon de parler. Sans poser question, il faut tout répondre. Pose Non. la réponse. Mais d'autres réponses, ça mérite d'être. Il faut d'abord réfléchir. Réfléchir avant de répondre. De répondre. Tu vois. D'accord, nabandi ke boréfléchir alors. Borépondre nga kasi na nani, nani azoma maloba, nani? Bon, moni, d'abord non, nos condoléances na famille à grand maître Poudre de Chasse, père wana azalaki père na biso quoi. Azalaki moto toza kozala na ye, tondofana na ye, tolia na ye, toomela na ye. Donc père, paix à son âme, place azali, famille na ye mobimba bozala calme, Nzambe akosunga biso. Toyebi ke matanga wana ekoleka en bonne uniforme, logique, ekende bien. Bon, liwa na ye epesi mpasi, liwa na ye epesi mpasi parce que na minute oyo déjà confusion eza na kati ya groupe Sans Souci, bazoyeba nano te qui va les remplacer, tout ça, tout ça. Donc, mais avec le temps, toyebi ke solution emonanaka. À part cela, vieux na biso Poudre de Chasse, paix à son âme, vieux akufi mpe par rapport à nini? Ozwaki un chargement, ozwaki yango, bato mo batikaki ozala na bango, bogérer affaire yango, mais bato yango base détaché. Bino bozalaka kaka bongo, bakotika no otia baninga mpo bozazaza wana tomonaki masolo epesa te. Uso tozwi mwa succès moko, okomi na esika oyo bandeki kolinga, otiki. Tala sikoyo déception na généralise parce que oza comédien, papa, ozali comédien. Ça peut arriver na 12 ans wana mpe boye, 13 ans mpe ebeta bino te, bokabwani. Kokabwana, kokabwana, en tout cas eza logique, kokabwana eza logique. Donc oza mwasi na mobali, donc babali oyo boye, tout les histoires d'amour finissent toujours mal en général. Kokabwana sikoyo na ndenge ya déception, décevoir moninga azalaki na besoin ya apport na yo, mais ok. Ata ozala toujours pembeni na ye, ere oyo bokabwana kaka ezalaka pasi. Tini idée na ovi akufi par rapport ya bato ayaki na ba Akufi, azali malade, mais na moment oyo azalaki malade, des gens qui oyo bazotravaille na ye, comprendre, bakomi kose détacher. Moi se détacher na oza charge na bato mo oyo alongwe asali mouvement, oyo alongwe asali mouvement, oyo alongwe okomi malade, bato bamona susu yo te. Neti banani na oyo oyebi? Yo oyebi bango, totangaka koma motu te par rapport ole. Biso bobangaka makambo ya batongiotongi, babata bavérité te. Vérité. Vérité, so sikoyo toza na vérité yango, so toza nango te, inutile de parler. C'est ça, biso otonga mpona otonga eno mpona opanza. C'est ça. Mais malgré na ngonga oyo ya bato mosusu babeta tolo te, oyo vieux na biso mpo tokunda ye na ndenge ya honneur, mais quand il était malade, otala ye neti biso tongi to tobima. Botala ye. Groupe Sans Souci baza mpe so na problème moko. Vieux atombe malade, mais bango bazopanza sango te, bayebisa bato te ke vieux il est malade. Bazalaki déjà na kondimaki ya kobika na ye, bapanza sango ndeni. Kondimaki ya kobika, yo kondima, yo epesi motu kisi te, nini te, moto asouffrir na pale. Oyebi soki bapesaki ye kisi te pendant azalaki malade, bazwaki basoin na ye ti Nzambe ayebi kanda asala makambo nde lelo akufi. Hôpital nini bamemaki ye? Bamemaki ye mpe na hôpital te. Pesa biso information. Il était à la maison, il était à la maison. Akufeli wapi? Botuna so akufeli wapi? Na kati ya ndako. Donc ye akufeli na hôpital te, akufeli na kati ya palin. Oza copain, elakisi ke akomaki délaissé, délaissé, azalaki mpe atikalaki ye moko moralement, physiquement. Elesala misu mabe, bandeko. Malgré ata asala bino mabe, bokotika vie ndenge wana te. Parce que oyoki sango vie akufi, bowela biso, botuta tolela biso bana Sans Souci. Sans Souci babota mwana moko te wana, ce sont baza baartiste na ye. Mais komona ke na ligne ya bato nyonso, ndenge président Sans Souci atika bango ke babima, acréer mpe troupe, c'est grâce ya président Poudre, mpo bango nyonso batikalaka. Mais ye, il a ye ya koformer bango, apesi matière. Le mutu, moto abimi lelo, acréer oyo, acréer oyo, acréer, acréer oyo. Mais nayebi te, bino mpe boza bandeko na bango, conseil ekozala neti nini mpo ekomela motu nyonso tu lelo mpe tongo tongi oko créer mpe troupe na yo lelo boye, désert ebetami koma? Osala troupe, biso bosala troupe te. Baka l'homme est toujours variable, okolamuka bako bochange na mpe. Topesa art valeur nango. Mpo na nini? So otali Jean-Claude Van Damme, ayembe monde entier. Babengeke président Jean-Claude Van Damme, o leader Jean-Claude, o président Jackie, o président Rambo. Esangama yo na po ya leader, oboya yango. Artiste. Owelaki leadership, bongo babengaka leader président. Te, benga leader akomi na répétition, bato barépété, kuna tie makolo likolo ya table, awamela masa masanga te. Biso te, biso topesa valeur a ebele, mais baartiste baza mokie, basala bango, baartiste baza me mokie. Leader président, leader président. Kasi bo recadre bango, bandeko na bino. Conseil, conseil. Uti te, oconseil mutu te, wa mokolo makambo osala oyebi. Olinga mpena kotikaki président azonga ne simple. Abaka bana na ngai, kaka bana na ngai, bana na ngai oyo abota te, bana na ngai. En tout cas, vraiment, merci beaucoup. Ah. Monsieur moko de leader wana azwa na encadrement bien te, abi na ojouer te, mais tellement papa bango asala na Régie des Eaux, asala mwa Régie des Eaux, mwa moki azwa na Régie des Eaux wana, asala mwa leader, akoma leader. Na mosusu ya mwasi leaders. Un problème na baleader, hein. En tout cas, nayebi te, toclôturer kaka na sujet oyo. Matanga ezali, toyebi te boza na programme, soit bope déjà tour esika matanga ezali to ndenge nini? Bamatanga eza na Kasavubu, na Kasavubu. Kuna epa nani, vieux Verkis. Ya Poudre de Chasse. Poudre de Chasse eza na Kasavubu na Banalia. Ok, chez oyebi pale na ye wana, ayaka wana kaka, aza wana. À part cela mpe vieux Verkis kia mwangana na mateta mpe kaka na Kasavubu, wazola nzembo. Inde toi toujours toza. D'accord, merci beaucoup Ekiri Tongio Tongio. Je pense que comme nous sommes chuté vers la fin émission, nous avons yamba bino na habité moi ce que kozani par rapport à émission pe ba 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 news na bino bato bazozela à l'avenir. Ah, c'est vraiment pour ba news, ba news pena ezali. Biso ba toki oloba lisusu vraiment te makambo oyo biso osalaka. Bato baomona biloko oyo tobongisi mpona bango. To biso awa kena toza na Shimbok, chanson patriote wana oyo eza mpona korecadrer les jeunes. Omoni oyo bajeune mingi baosala makambo na ignorance. Omona oyo eza kisi ya mpuku, mais moto azwi yango, aolia yango, comprendre vrai mabe, todétruire jeunesse. Biso eza mpona korecadrer jeunesse, toza mposa toza baéducateur ya masse, parce qu'il y a d'autres artistes oyo baza badestructeur ya masse. Ozwi kaka motu moko boye, aleka na TV, ye cope na ye na TV mpena fo akatelaka bamikolo manga mangala. Kendaka na cadre comédie. Otala te, yo ekende na comédie, mais siko bana oyo baotala, bana oyo baotala na baokopie, baokanga mangala wana. Papa ndenge alinga bota mwana akatela bato mangala, papa ndenge abota mwana azala pd. Comédie eembrassaka, earrosaka, eramasaka nyonso. Donc tozongo sikoyo atoki éducateur ya masse, mais faut te bakosala bapart de choses. C'est comme on dit na bacatch, tomonaka bafoot wana, ne faites pas ça chez vous. Donc elekaki nango, mosusu eza mise en scène, mosusu eza yango comédie, etikala wana. Omoni, et c'est quand vous tombe olekisa biloko, boyesa bana, baparent ke esuki, parce que eza comédie, esuka na comédie. Bien sûr, oyo olobi eza très important. Omoni ata bapasteur, biso toza ndenge mwana bango. Pasteur ni alinga ateya pena insanité na to te. Alinga prêcher bato oyo eza kitoko, oyo ezongisa moto na nzela. Biso artiste toza kokanisa basoda, tozo défendre mboka. Tolinga culture na biso tobebisa yango te. Omoni mama oboti mwa mwa ota mwana mpe akompede na kati ya ndako na yo. Otali boye ngai mobali abala ngai, mobali abotisanga bana, mais mwana ngai ya mobali ye bakobima na mibali. Là jusqu'à po atala na TV mutu moi joie kitoko pesa envie wana comme asala yango. C'est la destruction. Pe destruction massive. Biso to soki tolingi yango te. En tout cas to peser ba mona biso. Toza ba éducateur ya masse. Toza ba destructeur ya masse te. Vous voyez, tellement que na Congo awa bato balingi ba anti-valeur. Yango bato balingi mutu moko abimi atiaka kwiti atie ameli bombe ameli bombe atie kuta ba supporter bagangi eh na ba ministre bakomi ba supporter bagangi eh bazoluka ye mais aza artiste te. Akoti na monde na biso ah abomola biso mosala. Non, biso olingi biloko wana te. Tolingi oyo aza artiste, oza na rôle non so jouer pédo jouer pédé une fois, c'est tout. Ata na film moko. Bon, esili. Oyo elandi ozongi comme tu. Yo okendaka ndenge wana. Yo okomaka pédé, okomaka libela. Et puis yo kuna omoni moninga asalaka kipédé. Yo mpe osalaka kipédé. Oh. Yango copie coller to tolobela. Eh, yango ba to. Linga ko créer te. Ba créer te. Baza ba artiste te, baza ba imitateur, toujours imité mais jamais égalé. Parce que tozonga ba président parce que président pas la monotone ya boya ba rôle. Tu ba artiste, au président te président te. Ba si opena yo moyo na ba si opena te, yo za artiste wana akota na ba tongi to na scène. Wa président, au moins ba président so ba kata na bango. Il faut ça président te soza rôle que ça la troupe vimba soit ba sepela na yo ba boya onde. Oh, bon troupe vimba c'est un arte pour bazo arte bazo bazo te arte faut en gros hein. Ba ba solliciter pour na ba teka ba tali profil na yo. Atoa pour ça muta jouer ah bo boy ba te bo ah jo ma zo boya lutu. Ah na président président lutu te artiste lutu. Artiste lutu simba. Ozo comprendre. Ah te soto che artiste nani oyo baby awa. Baby ekosimba na mukuse na mukuse na ye par rapport à mutu toluka ekosimba. Ozo comprendre. Eke ndenge wana. Open. Yango nde a. Ah tosenga bato makelele. Ah bato zo batongi tongi bato makelele. Artiste azo kansa o bengaka argile. Argile zo a forme trop. Ya te okanga forme moko oza artiste mo stéréotypé okanga ba eloko moko wana. O artiste te. Comprendre? Toza mposa eloko wana, faut bato, faut développer bato, bato, artiste achangeaka. À chaque fois, okoma mpe Superman. Okoma aviateur, yoka aviateur, faut ozala ya koko kaka. To ya PD kaka, non. Kasi kozala na ba structure na bino, to opesa na ba idée, eza mpe idée ya bien, bopesa na ba président oyo esala bien. Ye topesa kaka ana Ah, émission. biso. Ah, po bato Bazwa. bakoma matoi. Okenda ba réunion te. Ozo remarquer bien mibali bakoma matoi mango, basi bakoma mabele mangongi. So balinga baba oyo ntango, ngong, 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 ngong. Bayoka te. Ah. D'accord, vraiment, merci beaucoup. Je pense que comme dans ce cas émission lelo, pour ça ka mbote seulement, mbote to kaba parce que nyonso elobami déjà. En tout cas, tout le monde déjà yé moko Montréal Lumumba peut-être. Ah, d'accord. Ngam na la bâton. Ngam na yambi no émission, s'il vous plaît. Donc bon, to profiter to beto quand même moi le solo hein. Pour mon jour nani yo le 30 juin. Oza wapi? Oza wapi? Jour indépendance. Na yende défilé. Kende défilé. Yo bezaki. Mama na ngai. Parce que mona ba distingués invités na échangeur. Bele kwa Lumumba baki na minute. Baki na minute. So jour yango nani Denis Sassou Nguesso azalaki invité. Fatshi Béton, bana wana tout ba ba benga ba invité d'honneur. Mais biso soko to sepele na ba distingués invités. Hein? Notre présence y avait na biso nous bâtirons. Oui, nous bâtirons. Oh bah, bah, nous Nous bâtirons un pays plus beau qu'avant dans la paix. Yeah! Tofandaka bo porte fungami, nous bâtirons kota. Mais viens de colia. Ah, yoka barbe, pembe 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 na Même bâtira au Belgique. Eh bah, ah bah funga porte nani fanfare présidentielle ebeti. Dan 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 dan. Nous bâtirons kota. Dan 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 dan. Tota bo ba porte fungami sukuna bo. Eh, longtemps courbé. Ah, oui, longtemps courbé. Donc hier longtemps courbé soningo yeba ye oyebeka facilement parce que zolone courbé. Ye présence déjà remarquable. Te pays. Belgique. Bazana na Belgique bango. On passe l'île nous place mon peu bazala. Nous ça côté pe bango ba fandaka. Longtemps courbé. Zolo courbé, mbanga Courbe luketu, courbe makolo, courbe. Dans ce moni yo mama mutu mo pena. Courbe pena oya pena yo mo mama longtemps courbe. Conseil rek totina longtemps courbe. So tindi ka zwilanga mulangi. Eh. Azwi moto Sainte Thérèse. Après ezwaka molangi apesi yo. Tasco longtemps courbé. Donc c'est tout, ezalaki kaka bato bazalaki à l'honneur. Bele. Nga kutu namona ti makota asala lokola tambo lokola pede neti mwa fie nga na biyaya osuna yango lokola pede boye. Bongo yebi ete vie fièrement. Oyo bayemba fièrement. Fomona pede akosa te. Fiba mbebo plus de 7 fois par jour mona. Fièrement fier. Nayebi biso fièrement na fier moko okoka ye te. Parce que mutu soit comme ça biso l'amble médor. Tout moi bato ba montre or or mais est-ce que la mer la d'or. L'amble médor. Yeso afanya cha liboko wana ka boye po eza ya or. Or. Tala liboko banda A ti A. Liboko banda A ti A or. Or. L'amble médor de notre souveraineté. Congo. Eh! Ebo Congo akotaki. Bato batelemi. Congo. Congo. Akotana bien ba pile petit ne. Beni na Desae. Desae. Desae memele sa malaise. Koto don Beni simbeli god. So bato babeleli don Beni Congo. Desae. Congo. Au pays. Mais ezaki bien, ezaki bien. Ezaki bien les cas qui toquent. En tout cas, bravo les artistes, tout comme moi la souka. Voilà, tout comme moi la souka. Mot de la fin na senga bino. Pour te déborder Albi. C'est la biso moi na c'est parce que te déborder Ernabi que silka pamba pamba. Ba chérie yakini, balula mbongo, lokola ba maçon, sokoza na mbongo, obengiye, akoya na mbangu, sokozangi mbongo, wana kutu. Akobwakisa yo, akobanda kokoso, akobanda kokoso, azana église, akobanda kokoso, azana kokoso, réunion ya famille, soki obengi ta, soki obengi ta, ta, tombwe kandi, ba chérie kini, balula mbongo, lokola ba maçon, sokozana mbongo, obengi ye, akoya na mbangu, sokozangi mbongo, wana kutu, akobwakisa yo, akobanda kokoso. Akomanda kokoso, réunion ya famille. Voilà, merci beaucoup. Nandenge bo exposer talent la bino. Merci Nandenge bo répondre à l'invitation la biso. Mot de la fin mbote na ba balandi bino. En tout cas, mot de la fin. Yo ça non. Ouais, mot de la fin sanga terre. Eh, ndeza en tant que carbone, en tout cas bandeko, nous sommes des artistes et comédiens au bazo exercer à na Kinshasa. Toza na poser un soutien à tout le monde. Toza posa muta pambola biso te ponza media sa pambola biso. Toza o nzama tape na kati moto toza nango. Toza posa kaka oyo alingi biso a s'abonner na chaîne oyo. O alingi biso azwa contact na biso pour que abenga biso to sola ya ebele. Ba film ba gag tout et tout toza nango. Soki oza o te naza posa bo jouer lo mo awa tozali. O te to signer contrat mo boye tozali. Ndeza la kaka. Sasa obayembelanga nzembo moboye tosalela yo. Opo na chaîne bosela nga lo moboye tosala. Toza prêt en tout et pour tout. Toza pressé mais tozala prêt. I love you mopaya. Mopaya, mopaya, paya. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes presque à la fin de cette émission. On appelle nos merci Sousnande Walanda qui nous de partout. Merci à Albi Albi Bayunga qui était derrière la caméra. Merci à Madame Sarah, les PDG, le boss, la Créopadre à Congo Winner Télévision, Adida Lumumba, les cordons là, celui qui a tous les atouts à la chaîne Oyo. Vraiment merci beaucoup, vraiment un grand merci. Na yo Adida Lumumba, merci Nabino Bassonde de partout. Tokuta lambala sima na numéro ya sikaka na cadre émission Oyo. À chacun son tour là, il faut noter. Merci na ba abonnement massif, merci na ba like, merci. Ah na nyonso bozosala na cadre émission na bino chacun son tour na kati ya Congo Winner Télévision. Quant à moi, je vous dis encore merci et collègues toujours ébélé. Portez-vous bien. Au revoir. Les humiliations que j'ai Papa. Simba sikoyo. Nyama na mutu me kwana. Nyama na mutu me kwana. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.